Bonjour et bonsoir na pesi peuple congolais mbote na kombo Yesu Masia. Bandeko lelo na ye lisusu tolobela o ezali makambo o ezali ko passé na mboka na biso ezali actualité ke bato bakufi na zando mes condoléances na ba famille nyonso bazali éprouvé na mboka wana. Tolandi biso na bino nyonso eleki na kati ya zando. Donc problème ezali simple pour na comprendre. Donc eloko eleki bato ebele ba condamné o ezali chef de l'état Félix Antoine Tshilombo. O ye mutabomi bato. Bande konanga na yebi ke ezana bato ebele donc ba politicien oyo ya mboka o ya Congo. Ezana bato ba supportaka bango. Bato wana bazali na sima ya ba campagne moko oyo ezali ya mabe ya kodetruire mboka ke eloko nyonso eleka na mboka il faut batia président Félix Tshisekedi. Bon biso tokoboya yango te tokondima nyonso oyo ezali mais toutefois moto atindaki ke bapolito asengaki service oyo ezali policière ezala na zando mpona raison moko quelconque oyo ngana yo toyebi te. Mais tomoni ndenge tozomona toyoki ndenge tozoyoka ba action moko oyo ezali violent oyo ngana yo tokoki kosepela na yango te mais ezali Félix te moto atindi bato wana. Je crois que bato wana baye selon explication toyoki ke ezali gouverneur ya ville ya Kinshasa Jean-Tini Ngobila oyo abengaki ba policier baya mpona raison moko boye. Alors eloko wana bandeko tobosanaka te administration ezali étape by étape. Lelo tozolanda oyo ezali justice to tribunal ya ndeko oyo Kamere, Vital Kamere. Je crois que tomoni ke bato ebele azali kobenga bato wana bazalaki lisanga te mais ezalaki tranche par tranche selon ye ke tant soki mbongo nanga na pesaki moto to moto ya provaki yango nde ezalaki bo. Donc ensemble bato nyonso bazoya comme ba témoin ezali ke bato nyonso batushaki na bambongo wana to baparticipaki na voix wana hiérarchique wana oyo Vital Kamere atie bango témoin bakobenga. Donc nandimi te ke président koyi kolala lelo na buki lobi alobi ke peuple congolais abenge bato ba police abite kene ko bon peuple congolais na san nandimi te bandeko nandimi te. Problème ezali oyo ezali moko to actualité ezali moko CPI na mboka. Actualité ezali moko 66 millions ebunga kina 15 millions ya liboso Vital Kamere mutayiba kiano. Place makambo ezali tout ça kokende. Oye komi lelo bato bakufi oui ezali actualité tokoboya yango te ezali actualité ngai précisément nalobaki yango na sala de monsieur bele pona yango nalobaki bakonza mboka wana il faut ba associer bato lokola ngai o toyebi ndenge nini toyi ko créer misala ya biso moko ba congolais pona ba congolais. Peuple congolais zo souffrir pour la manque de travail, manque d'emploi, ou bazolo en français, bazo souffrir pour le manque de soins médicaux, manque d'assistance, donc pauvreté et l'équipe de l'eau, donc l'équipe a décret, oh falaise, mais l'équipe en go, donc pauvreté et du place dans beaucoup vanda. Donc eloko wana et que révolté batou. Autre son mono eza yango te mais ozo ya liboso et que ça la plus pire. Mais na kati na yango président de la République Tshilombo ezali responsabilité na yete mais so comme responsabilité na bango parce que bango bazali ko associer batu oyo bazali valable te na place qu'il faut. Voilà place makambo ezali. Donc il faut bango ba associer batu oyo bayebi batu oyo bakoki ko créer misala pour na peuple congolais batu oyo bakoki ko assister gouvernement pour na plan oyo ezali social pe économique yango wana nde ezali makambo. Mais lelo tomoni yango ke oui donc na gouvernement ya mboka na biso tosomona kaka eza baluba na baluba toboyi te mais baluba wana baleki ebele bazo porter nini
net ba choyer lo bazali na tanga Kabila bazalaki comporter nini. Voilà place problème ezali. Est-ce que yo so comprendre que eloko yo zo sala na oyo bato bazo senga oyo ezali des choses différentes. Eloko président zo sala ezali oyo ke a récupérer mbongo ole a défendre mbongo pa bapaya. Donc ba peuple congolais ba oyo bazali na politique bazali na mbongo ebele koleka na ba fonds budgétaire oyo mboka ezali éparpillé na mboka bapaya. Yango Félix azali kobuna la po a récupérer ba mbongo wana ata musamboka na ye. Tobo yango te ezali initiative moko ya bien. Mais sikoyo sur le plan social et économique ezali peuple sikoyo azali kolela nzala. Ezali kopekisa yo to sala musala na yo ozo sala ezali kopekisa yo te ke o récupérer ba mbongo na yo ozali na yango pozo lisango na mboka. Mais sikoyo eloko oyo peuple azolela ezali différent. Donc ezali na kati ya makambo na yo ozali kosala te. Voilà place ngai personnellement nazalaki kosenga na l'état ya mboka na biso asala répartition wana entre ye na population parce que peuple mutatongaka mboka ezali l'état te. Yango wana omoni ke pasi ezali toujours kokota. Économie ya mboka ezali pa ba expatrié congolais donc ba étranger ba libanais ba indien ba nani bango bato bazana yango bref ne o ezali kobenga make réserve ya production congolaise ezalaka te pe ezali te. Donc peuple azali ko vivre na ba production o ezali étrangère. Bileko oyo bapaya bazali kobenga na mboka na bango o bazali kobenga na mboka libanga yango wana nde peuple congolais azali ko vivre nango. Mais yebo peuple congolais azali kosala eloko te. Pourquoi azali kosala eloko te? Parce que gouvernement azali incapable te. Mais gouvernement ayebi te que il faut libérer peuple congolais. Peuple congolais azala libre. Batele misiye kolobake ngai mutu nakosalela bino. Ngai mutu nakopesa bino musala. Ngai mutu nakotongela bino mboka. Ezali impossible na ba mboka minene biso tofandi nango ba États-Unis oyo. Ezala ba bato ya ba mongo oyo tokoki kutu kotanga te tokoki koloba te na mokili. Même mukolo moko te ba pesa pe pour population américaine biloko ata lelo oyo toza na confinement tomoni te ke biloko bango ba pesi peuple américain. Donc, peuple mutu atongaka mboka na ye, peuple mutu assistaka l'État, peuple mutu azali kotonga économie. Preuve ane, économie congolaise ezali na mboka libanais, ezali na ba peuple libanais, ezali na ba peuple indien, ezali na ba peuple chinois, ezali na ba peuple soki nigérien, ezali soki na ba peuple nini yango oyo bazali na économie ya Congo. Mais peuple congolaise azali na eloko te, preuve yango wana. Donc, eloko biso tozali kosenga ezali ke répartition. Donc, il faut l'État ya mboka ayeba eloko na ye tâche na ye ezali nini, peuple tâche na ye ezali nini. Est-ce que tâche ya peuple bango ba pesa peuple yango? Problème ezali wana. Est-ce que tâche ya peuple azali libéré na tâche na ye ke asala makambo na ye librement? Problème ezali wana. Donc, peuple azali libre te. Peuple azali ko dépendre na l'État. Or que l'État n'aime pas dépendre na peuple. L'État atelemi si peuple soit disant que zelanga na kopesa yo. Na kopesa yo ndenge nini il faut na ke kobenga batu. Batu na libanda oyo bazali soki ba investisseur. Bakoya kopesa bino, bakoya kotonga misala, bakoya kosala soki ndenge nini. Investisseur dans un vrai mot, ton vrai nom, bazali ba exploitateur. Donc, bango bazouya na mboka na bino rien que pour exploiter et puis bakei. Voilà la raison que na mboka wana so kei na baveli du commerce wana, baveli tombalibai, baveli nyonso ezali wana na ville wana, okobona ke na kata ba magasin rien que les étrangers. Peuple congolais akoma lokola votu, ayaka wana na tongo nasima ya makolo ya ba étranger po azwa biloko mike nde ekepese mwa bénéfice muke po alesa bana naye. C'est la pauvreté. Ezali pauvreté.
Alors eloko ezali koboma wana ezali ke bato oyo bayebi misala yango te bango bato baza na place bato bayebi ntango bazali koya mpo ke bakutana soi-disant na mokonzi ya mboka bango bazali koboya ke bato lokola biso tomona mokonzi ya mboka mpo tosolola vrai totya makambo na nzela toboyi kobundela mboka te ata na matanga ezalaka omona moto akufi donc basali répartition bato mosusu bakei na cimetière kosomba soki mabele to libulu bato mosusu bazali ngambo kuna kozwa bakoni misusu kozwa bakiti misusu kosomba biloko ya kolia parce que fo balamba balia bato balia banini parce que vie ezali na continuité. Voilà la répartition, que ça soit dans fête, il y a la répartition. Mais dans l'état en boucle il n'y a pas de répartition. Yango ezali malade grave. Oh, et ça là que bato ba révolté. Pour le moment, est comme déjà catastrophe. Parce que bamvu les obeta maïza na katenda kwa bato. Bato wana moyeba pepa mai na ndaku na bango ezali te. Donc mai etondi après 2 jours mvula mususu ebeti. Souffrance sur souffrance, misère. Gombeli mete. Ngale masuki banin etondani na ba étranger. Ba Rwandais, ba Burundais, ba tsuki banani. Mais autochtone congolais, ba vandi na ba quartier moko reculé pauvre. Ba so vivre bongo. Donc to soit un normal. Bino boza na bino ndengo wana. Bovana na bino. Et ça la nango le côté biso to zalaka so moninga na nzela kumisa ngai na kabelo mbongo na tie chaussure na ngai likolo na yo pangusi yango na pesi mbongo kole sabana mukolo yango wana eleki ti mukolo donc voilà ndenge kongola zo vivre na mendicité na kokumisa ka bato bango o basa na pouvoir yango il faut ba kenaka na ba concert ba bwaka ka bango bazo panza bambongo soki comme na ba travaux moko boyo oyo ezali ya mboka olie bazwa ingénieur congolais oyo bazali baza capable basala ka pe misala bazali certifié na mboka wana to na libanda ya mboka il faut bazwa ba étranger pourquoi bazwa ba étranger ba étranger wana bazoya bango bazwa ba mbongo basakana nango parce que azwi mwana mboka akokoma na mbongo mingi koleka ngai donc basi nyonso bakokoma ya ye akosoma mingi kutuka chere olie bamonaka nga babanda komona ye voilà place mboka ezokufa jalousie motema mabe bopesa biso chance peuple congolais aza na droit ya kovivre soki tozobunda libanda awa parce que ezali ba diaspora bato bazo salisa bato basala mboka wana bazo vivre na koteka toko débrier bazo lia wana vina bango ezali wana donc il faut biso to salisa bango ndenge nini na koloba ne toza koloba boye totika kokabwana na ba fanatisme moko ezali inutile pour le moment présent à la mboka ezali Félix biso to kolinga te que Félix alonga na pouvoir wana et puis pouvoir ezongi po ba Rwandais non soki Félix alonga na pouvoir wana congolais moko ya biso azwa pouvoir wana donc pouvoir être na maboka ba congolais jusqu'à ce que tokobenga na ba Rwandais voilà projet na ngai personnellement ezali wana bandeko to supporter eloko oyo emonani to supporter oyo ezali état de droit to supporter oyo ezali justice internationale esengo ezali mingi parce que bandeko batelemi bandeko bakomi sango eyokani CPI aza saisi na ndenge bandeko batelemi tobundela mboka na biso comme ça tozonga na mboka topesa ba idée ndenge ozali ola bundela mboka mais zala pe na ba idée na yo tango okoma kuna na mboka yango koloba teke nga na bundelaka mboka mais baza na besoin bato bakotonga mboka kotonga mboka ezala teke yo na makasi na yo mais kotonga mboka ezala na ba idée malamu yo kozala na yango oyo kocontribuer na gouvernement ya mboka na yo po mboka de tambola idée na yo eza nini soko za nango te banda ko préparer ta yango yo tokende na yango po toluka moyen ya ko bongisa mboka na biso oyo nazaki nango mpona lelo eza wana nzamba batela biso nde tokomi prochainement na édition mosusu merci et bye.